Le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à suivre CL News TV, mon bébé Sika de Christelle Arose, Amoun de la presse congolaise, que je dis bonjour. Un grand merci à Air Max, un grand merci aussi à Gola Mayala, un grand merci à l'internet nyonso. Oh, bazo continue kopesa biso confiance toujours sur CL News TV. Lelo kande bomoni toza na couloir Madiakoko oyo toyei kohonorer icône ya musique congolaise oyo atika biso na nkombo ya Papa Wemba Kuru Yaka nde babengaka ye. Donc nde bomona badéfilé, nde bomona manifestation oyo ezo se passer awa. Donc 3 ans déjà, 3 ans déjà tozo rendre ye bahommage. Lelo bato azalaki na nécropole, toye awa donc mpona kohonorer icône de la musique congolaise na nkombo ya Papa Wemba Kuru Yaka. Donc kaka ndenge ezalaka, donc avec Air Max aoyede biso tozwa déjà ba interview ya moko moko et puis on se retrouve juste après. C'est parti. Bon, na ntango balira makasi bazalaki soki eloko wana banda etombola mingi ezalaki na couloir Zénith. Banda bata makasi na voyage voyage, donc makambo wana pene elala na couloir. Sikoyo kote oyo mpo eza mpenake milieu oyo ya Wemba, bato na bamakasi omonaka toujours batemisaka bendele ekweyaka te. Yango na jour bamakambo yango, donc batombokaka vraiment, batombokaka vraiment mpona makambo yango. Sikoyo biso na tioma makambo wana pene ezalaka te. Oyo banatia mitu na makambo, parce que mingi bakendakenda, bavoyage voyage, mpo ye moyebi bacouloir Zénith ezala na bashow. Donc lelo bashow wana ekita nango déjà. E liloba na oyo ya suka mpona événement ya lelo? Bon, événement lelo tosepeli kaka taki biso bana ntiango toye présente ntiango panzo na litonge. Bon, nga mingi aloba eza nango te. Napesaki kaka etanke Roger Chama, serpent d'Afrique, mokonzi ya Kimbateke, le mannequin du Japon. Toza bana ntiango, place masolo po te ebanda. Donc oluki po te oya kaka na ntiango, elamba ebandela kaka na ntiango. Donc mingi aloba eza nango te. Napesi ve na nga Mozart Lufilu mbote na kati ya mikili, ve na nga Jacques Bokula, saint combattant, mbote mwana mpasa, ve na nga fino tour du monde, bambote bango trop, bave na nga miture éclairé, bambote. Ok, c'est bon, on peut jamais finir. Na 37 ans na monde ya forme, donc wana nde souvenir, souvenir ya makasi mpe mpo na nga eza kosala cachet monde entier bayebo mpo na makambo ya bilamba, mpo biso oza basapeur ya ghetto te, toza basapeur d'état oyo babenga basapeur ya Papa Griffe, équipe nationale de la SAP, place léopard de la SAP babotamaka. Baza bacollègue na biso, baza bana biso, baza toza bacollègue, mais eza bana famille ezala mpe bongo boti bateti bake na bango bakesala mpe molokai. Mais de part et d'autre, biso tuna bango touta na équipe nationale de la SAP. Donc souvenir na ngai yango wana. Bon, ambiance nayebi ke no vibration ekozala makasi puisque eza couloir Madiakoko. Donc soki oyebi couloir oyo te, oyo eza couloir nde preuve manda ya forme yango oyo. Donc forme bakosaka bato te oyo na quartier, oyo na matango bona bo te. Forme balakisaka yango monde entier. Moni nde nabeti bapièce, naza mpe bakano basika te, oyo naza na basemi boot ya Weston. Donc forme elakisaka naza na clave king, donc naza pièce na pièce. Donc souvenir ya papa oyo mande yango oyo. Donc toza badescendant, donc toza banzete oyo ya mike mike oyo alonaki ke non, ata matiti ezokauka, bazotumba toujours, tokobotama. Donc histoire wana ekosilaka te. Mais nakosepela mingi ke non, lelo monde entier bazolanda petite sœur na nga propre Pipa Mbondo Libala Bosembo, boss na nga PDG Bienvenu mwa. Nakopiango mpe ngenge, napesi Tokyo gengenge, nakopesa Seruti mpe ngenge mpo latami na koro oyo. Ozomona olati elamba, bafuti yo mbongo, mundele afuti yo mbongo, apesi osalele publicité. Yango omoni, yango omoni mama, eza bongo. Lenkuru fo kolela ye na marque oyo. Ozomona kini, faut tochange baidéologie complexe yango na ntina te. Omona lobaloba salasala rien. Elamba eza bajatance, elamba eza fo ozala intelo, nyonso epasaka par la tête. Napesi Baraka TV mbote mingi, napesi bana de bonhomme nyonso mbote mingi. Empereur yeyo, comprendre, empereur yeyo, so boyebaka te. Na posa kolia mutu. Papa yo mpe mwa mo moko esa biso bien. Bon, oyo seko senyakos toye célèbre tosala anniversaire affaire beaucoup yebi kaka idéologie ekufaka te toye oyo kaide du Japon voutiment de la sape oyo eza charge ya munga fula quartier mitendi toye kobattre bango na kati ya mabele yo yebi do mingi okoloba te bilamba baba eza awa te toboyi bilamba baba toye contrôle mabele yo yebi eza mambo ya idéologie Bakoma bene ebetami do mikate te bozo bankoma moto afilma filma Jésus zo bakoma zo bakoma zo bakoma oma nde mundela classe buto na kombo nango ni bilamba okombo nango nini oma bilamba na ba Jean Kirtez zoba koma zoba koma na ba Jean Kirtez mikate te bino mo bomona finition na se. Ok, bonjour papa, yo pe toyebi te ko s'exprimer awa esa moi bien. Ouais ouais, tisi toye kaka troisième anniversaire papa Wemba. Ndenge ezalaka kaka donc idéologie koda ye te. Yango omoni kaka bilamba elatami kaka ta kaka tolelaka ve tolati fort mpona bayeji ya mamoto image yango wana eza bilamba baba ya te donc ekomami partout donc tona bato bachala ifc dorsel donc chale bamambe ebele tala kaka donc yango toye donc topesi bana bino sikoyo boza na groupe ya nani ya ya kindingu to bino bana mongo biso groupe te biso bana mongo afro cadet du Japon envoûtement de la sable oyo ayebi ayebi oyo délégation mitendi oyo pena frontement oyo pena frontement toye kobattre bango à domicile donc mambo kolela papa Wemba te na troisième na ye mais bino boye kobattre bango atika biso makambo mutu na kati donc tona makambo tona makambo mutu tala kaka tolobaki tolele nde na tenu. Ok président. Merci Chili, Magika la dona. Zasu oyo misusu omona na mitaka lelo koza te tala secteur seruti papa zwaka eloko original yango ozomona oyo donatela tana na kanda collection banyama omefela bana bagara boule biso toza bana bagara. Oui, merci. Nga Barbara, euh, sapeuse à l'opar de la sape. Touti na nécropole, tozalaki kuna na mama Amazon, na Félix Wazekwa. Mais tozalaki na loka bato mukie na vie na nga Senado, na colonel Patrick autaki na na Goma. Ayaki mpe na makambo papa Wemba. Na nsima nde bato bakomi koya na nsima. Mais toyaki plus de 7 8 personnes. Esalaki mpasi mingi mpe mawa mpo na tomba vie Bokul, esalaki mpasi. Mais nga na lancer appel moko ba musicien bino bokoki kosala biloko ya ndenge te kota Papa Wemba. C'est pas dit que bino bolingi Papa Wemba kata azalaki na bomoi. Mais lelo Papa Wemba aza kokufa makambo mingi, premier anniversaire boya te, deuxième boya te, deuxième tomonaka deuxième boyese. Donc boyaka na bino kutu te. À quoi sert? Donc kitoko te. Ah, donc vraiment merci kaka na oyo bayaki kosangisa mawa mpe na libota Papa Wemba Lekuru lokola ngai Barbara sapeuse ya le vice-gouverneur Néron Mbungu. Vraiment merci mingi mpe na bana Matonge ndenge bozwa likanisi wana kokanisa chaque année bofetaka vraiment anniversaire papa ya, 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 ya vieux Bokul. Vraiment merci bana Matonge pour l'initiative wana oyo bino bosala. Vraiment nandimi ke bozalaki na bolingo ya papa. Ata Matonge, ata même kuna na nécropole boyaka te, mais eloko bosalaka kaka na couleur Madiakoko. Vraiment tosepelaka makasi. Merci. Mais boyebaki ba musicien na bino ya mboka balingaki papa te parce que chaque événement papa tomonaka bango te. Masana kuna présenter ba cravate ba kenzo nga pe na ba costume ba kenzo mais zo ngo mona ngo silim ba kenzo o comprend ba kenzo cravate na nga so tali boyo ye mo mona na oloba mi te Pierre Cardin so tali lo Pierre Cardin so na mbati kutu sa wa kutu na so so ye mo tala mais zo ngo bien omona Jojo Armando omona ngo ba biloko ya tembe donc ne eza sutu tala sutu mokoto ya ya papa mwabi wabi na nzembo mwayemba elongi na yo Maria Valencia bongo yango anglaise. Kozwa te pera ntango na bino nalala na mpe nalamukaka na ye. Ye soki asali clip kota atika ya bi te petit garde kobosana te ebongo zwa chaussette, zwa chaussette oyo oyo aza chaussette oyo mopanzi oyo napesa 100 dollar kaka na poche 100 dollar eyali ya kolobela te yebi kaka lunette na okende awa na nango lokola ebele liboso eloko na nalobaka ke mpo nakóma na na tombo na ye namona eza na souvenir nakende na nétropole na ye nazongi mpe na palais tozala touti ozala na balifante tout oyo aye na grand frère na biso mpe susu oyo oyebi kaka libota tozala souvenir na ngai ya makasi na tobosanaka père te donc tolata bien tolekaka bango nde père alobaka. Wa au sénateur, au sénateur collègue ya papa Kengu. Wa donc ya forme au bana tangu. Bana tangu etake cour suprême de la SAP. Eh, moloka nde nde makambo. Toyebisa bango basimbisa locataire buka lopango te. Bateki ndoki basombi nganga mais bozongisika moto mabe na quartier. Eh, papa na biso ayebisa biso eloko moko bana molokai boyebaka ke lata leka molinga. Eh, donc lelo touti kaka kokabola mawa mawa na biso nde tomesana nango mpo batikela biso bacharge oyo eza bacharge oyo eza bacharge na banda ne na se eza likambo ya fondation locataire ntango azwa palin fa kotisa na mbetu fa kotisa na éponge. Donc oyo eza lokola éponge, donc soki oza na éponge te dodan etake sénateur collègue ya papa Kengo petit frère Gasta Omo na Brazzaville, donc représentant ya bakinois Gasta Omo bambota trop petit noyo sénateur staff molokai mobimba bapesa bambote voilà. Ya mingi olobele ya te bayebi eza japonais fumi kofu de la sape l'homme qui a bagarré na 18 sapeur apoto sa complexe na bangaka bitumba bilamba te un seul sapeur oyo apesaka mwana amemaka 5 dollars na classe chaque jour sa compte minerval eza ngai soki mwana nga ke classe te bacollègue ne baliaka bamanga période ya safu bakolia safu période orange bakolia orange babi na idéologie ya papa griffe etant que super leader ndenge aza super leader nga naza leader ya tous les sapeurs ya Tshangu mingi olobele ya te babi lelo eza journée ya papa troisième année nayebi ke basapeur ya poto nabetaka nde wana bakimaka turo baye te bamisien mpe baye te role na bino eza nini papa oyo mbala akisa bino makambo bakolata lelo bamisie ebele bakóma neti basapeur me boa basapeur te mais na, na, na nécropole eh, na rappele bango bamonani te na deuxième année bayaki mais na troisième année baye te eza mpasi mpe bakimi forme eza te bakolata nini mpo lelo tokangaki masolo talaka monument yeyo babi eza libela ngombe malgré un seul sapeur akangisaka suki na kati ya suki nazongisaka na elongi na nga bomwana banda okatela nga fufu na kala babi awa toza na songi songi oyo ve na nga eh, lwambo ayembaki sefe babi kisefe eza lokola kishishi comme songi songi na miti na na zara soye na jipe na jipe naza na ardoise bana poto toza bana poto te biso ba léopard mais toza plus que bana poto po tobetaka makasi tozosala donc kini biso nde tosimbi rien en français ici, rien américain ici, rien anglais ici. Keba tout est cher chez nous bakota ya mambo na fenêtre te bilamba yango oyo luizo tala eko eko yango oyo papa chéri ayebi dignité biloko oyo jusqu'à la mort toujours. Amanda la duchesse ah ouais. Jusqu'à la mort Paris keba Chetan Ferre Gola luizo yeyo bilamba bilamba léopard yango oyo. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour maman. Tomoni oyo na matonge eza nini yango boye ebele boye bolela nini? Mama, lisolo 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 zela zela lisolo lisolo eza kaka lelo eza troisième anniversaire ya papa etant que molokayen ya cour suprême de la SAP po biso toza bana cour suprême de la SAP staff molokayen cour suprême de la SAP section A comprendre touti na métropole toye na couloir tosolola solola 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 mpe tocontrole banani balati banani balati te parce que po tomoni ba mosusu basemele yango molongwa kasi devoir de nasalaka bavernissage nasalaka performance de la SAP. Omoni ngai so olingi omona ngai bien, ofoya na centre Wallonie Bruxelles, foya na Ade la Gombe. Ndenge omoni ngai naye boye, le seul sapeur oyo abimaka trop ngai nake Suisse. Papier osomba te, papier ata na coin ozongo kaka papier, ozongo ebele ebele osangisi olati boye, bakabelo te osomba papier eza ebele bien sûr, mais po obimisa yango couture eza couture, eza couture oyo naosola na oyo eza makambo ya couture. Bacouturier oyo baolanda ngai, bacouturier oyo bayebi makambo oyo ngai naoloba, oyo eza couture. Omona nde abimisi baplume libanda, mais na kati aza na plume te, ozomona. Donc il faut kozala na maîtrise ya kosala eloko, ozomona. Eza te naya koloba naloba boye, naloba parci par là te. Moi je suis styliste et modéliste congolaise, ngai na créaka œuvre, donc naza différent na bango. Omoni émission oyo tozosala, monde entier baolanda biso, eza bacollègue na nga mpe ebele baolanda nga, baza na balibanda bamboka na banda ata kopesa wawa wawa fe na nga Dide Nzongo, mokonzi ya nga bafa isala le diable, sans oublier Montana Kabumba, le teneur de Paris, vie na nga Modoko Gianfranco Ferre, Julia Paola na kati ya ba Switzerland, Gilele impo. Ça va? Ça va bien. Comment on a dit? Oh, c'est bon, Seigneur, encore, c'est fou de Ngantse. Ça vous, c'est Ngantse. Ndeko na ngai, ovandi na commune nini? Navandi na commune Monga Fula, quartier Mitendi. Mwana Monga Fula aye ko défendre Monga Fula awa mona quartier Mitendi. Ndeko na ngai, salaka wana, naye pa na ye. Bonsoir ndeko, bonsoir, bonsoir. Ouais, bonsoir. Ça va? Oui, très bien. Comment on a dit? Comment on a dit Kabengele charge. Kabengele charge. Enfin, la commune nini? Merci beaucoup, mwana Monga Fula. Salut. Salut. Ça va? Ça va bien. On t'appelle comment? Je m'appelle Coco Japon Foulou Foulou Kosu Kosu Lamba Tiga Afo Mesena Japon Babu Yandi Bamana Zali. Yoka mutu kombo mulayi Foulou Foulou Baboya. Ndeko na nga, ofandi na commune nini? Toujours Monga Fula. Bana mo près. Ndeko na ngai, awa ezali pra Congo. Le label qualité, brasserie number 1. Likolo podium oyo, ozo défiler, ozo présenter pe. Likolo Beta pièce bi ya baba te Jean Kikes. Kifa ba bouche bilo mo mo na tala ngo image. Merci. Chemise de la tia pembe. O bazara ana kati na ofungola te parce que na parent bilo mo boyebi. Bon lunette na yo. Bon, na ba lunette ba mabodo na ba na ba ba docteur Mathias bilo mo mo na. Merci beaucoup. Bongo chiffre yo. Ah, o ba pièce ba moto mo tande mundela classe buto na ndanga misi. Mokoto. Ah, bikate kute o bois zongo te. Zo ba changer ça ba tchatche zo zo bien. Zo Chaussette. Zo ba tchatche yo moko mona na loba mingi te sifike nzoto ndima. Atlas. Merci, merci, merci. Wana bona monga fula bayaki awa, bana monga fula d'abord. Bana monga fula bayaki awa, maboko pona bango s'il vous plaît, maboko s'il vous plaît, maboko s'il vous plaît. Merci, merci bana monga fula. Bona nzinga nzinga na se awa, bokozonga na podium poto défiler sous awa likolo ya podium. Christimi la charge à Tchango, le professionnel de la sapeur. Mwana Tchango, mwana Tchango. Sapologie de professionnalisme mozomona. En plus, na la na lali na lamu na tonga baba silinga alure touché. Merci beaucoup, naye pa na yo. Bonsoir ndeko. Bonsoir. Comment on a dit? Roger Chama, serpent d'Afrique, le mannequin du Japon. Bref, odi commune nini? Tchango. Merci. Awa na bana Tchango, awa na zongeli ye sikoyo. Na zongeli ye. Vrai. Donc la Chimbo, la podium Chimbo bota yo moko. Ouais, attends na Bercy à Paris la rengo wana. Attends na Samba place qu'elle a boy. Ouais, dans la s'il vous plaît, merci beaucoup. Ça va bien, merci. Na zongeli ye. Yaza Messi. Rappelez-moi comment d'ailleurs. Comment on a Coco Siseli. Coco Siseli. Merci beaucoup. Masque oh l'a dit. Comment on dit? Atterrissage ya Satana. Nini? Atterrissage ya Satana. Ah oui, atterrissage ya Satana. Ya Satana. Merci beaucoup. Sikoyo eloko je likolo oyo comment on dit? Oh, mwana lobe mingi eza te momona basali sélection ya banyama nyonso bakoba basoso bacaku biloko nyonso basangisi eza kaka na de ya bebokul biso tu tolataka kaka isi moko ya noir te mutu na mutu bebokul alobaki elamba mpe art yo obeti art te ozoyaka loba moto ake matanga bongo so moto abimi na kenya noir na elamba mpe art okolata mpe bibende okolata mpe makata okolata tout comme siko mpo na yo bana ya Tshango na bana Monga Fula banani bayebi forme? Bon, ntango nde eleki kaka na néglige mutu te, na ignore mutu te. Ntango nde ezali suka ya masolo, mpo ntango nde yango wana nde Kinshasa. Bon, mokoto komona ngo nini? Oyo nyonso euti Italie, apart kaka elamba nalati ya likolo nde ya mamoto. So ozomona yango, omoni yango bien, eza ya kokosa te. Etaka mona ntango nayebi te soki bango bazoloba nini. Merci, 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 tu es pas na ye. Mwana mai. Présentez, présentez mwana mai, présentez, présentez bilamba na yo. Présentez forme na yo. Te akele musika te, ala zinga zinga. Présentez forme na yo parce que vieux Bokul alaki moto ya forme, yende pena nzambe ya makambo yo blague te. Lycée. Taux d'alcool nango 6,5% ya pamba. Yango topesi bino conseil. Topele ozomela ya na posa nkoro te. Ya na posa otya kitanga te te. Nyonso tout est Merci beaucoup, merci, merci. Oyo basuni. Bon lunette. Oh, lunette eza Louis Vuitton de Paris. Ozomona bekoko bague de onifa likolo kasi te onifa likolo ndenge omona oyo babenga. Rappelez bango kombo na yo. Roger Charmant, serpent d'Afrique, mokonzi ya Tshangu, le mannequin du Japon. Nini? Kaditoza. Bon lunette na yo. Lunette oyo, Carlo Pinateri. Lunette bakomi awa, bakomi awa. Eza tout. Avant un peu. Un peu monsieur Kiabi. Bon. Et na 100 jours. Hein. Ah, merci beaucoup. Ah, tu vas vraiment comment on biso te. Merci Tolobi boye. Comment nani? Bakala de Yakuba. Bakala de Yakuba. Merci beaucoup. 100% pire. 100% pire. Bakala de Yakuba. Merci. On fait la commune Njili. Mwana Njili Moussou aye. Merci. Mwana Njili Moussou ye yo aye. Sans plus tarder, micro yango yo présentez s'il vous plaît. Bora likolo nini? Bora likolo. Faut la public s'il vous plaît. Moi image ça vraiment bien. Bora likolo comment on nini? Yo moko tanga ndenge oyo bakomi Hermani. S'il vous plaît. Hernani. Merci beaucoup. Comment on a un moni? Merci beaucoup. S'il vous plaît, Hernani. Bon, bref, merci beaucoup. Namoni Kombo. Toye, Boro, chemise, comment on dit? Chemise Zara. Chemise Zara. Bon écharpe. Écharpe oyo, bon. Écharpe na gift. Bon boro likolo chez Faut la plus public. Boro likolo mon nini? Oyo Thierry Mugler. La Thierry Mugler. Kotala bouton na yango. Na ndenge afote nayebi mwa ndambu noko na nga alaka saper akufa komona epeyi kanto vrai komona nseka. Donc moi biso olongo nayebi, merci. Natali bouton nango, effectivement eza na site ya Mugler. Tolongwe wana, mbati kombo nango nini? Mbati ezali mbati ya nuance. Kombo nango mbati ya nuance. Ah, bakomi nuance. Merci beaucoup. Tolongwe wana, bon mokoto ya ngelingeli oyo kombo nango nini? O mokoto ezali Carlo Pinatelli. Bongo osimbi oyo? Oyo Jean-Marc Weston. Jean-Marc Weston, maboko mpona ye, maboko mpona ye. Mwana Tshango, merci beaucoup. Ok, olobi? Soki olingi nalakisi mpe po public namoni ondire baza na badoute. Si, si, non, il faut lakisa bango, lakisa bango. Lakisa ba griffe, s'il vous plaît. Entre temps, ton site abasita, DJ Tonton, arotiaka moi, moi musique moke, ntango aporte ba griffe na ye, aotaka yango, moi mindule moke.